Oui, bandeko ba bolingo, cher patriote, bino moto bomesana kolanda nga, napesi bino mbote partout bozali. Je sais que bozolanda nga liboso ya batele na bino avec beaucoup d'attention. Cher patriote, soki omoni naye koleka lisusu le plus rapidement possible, eza mpona koyebisa bino ke tozwaki nouvelle moko boye oyo eutaki na CPI. Bino bandeko na ngai nyonso bosepelaki, bolobi ndeko na biso Mbemba auti kobima na prison. Bandeko, regret naza na yango, ba journaliste na biso baza na ba précision te. Eza pasi, même ba youtubeur baza koleka baza na précision te. Ba mama basepeli, ba papa basepeli ke Mbemba ndeko na biso oyo aza konyokwama na prison mpona ba Rwandais oyo tobengi ba occupant. Mais ndenge bozwaki information eza ndenge wana te. Ndeko na biso vice-président ya kala ya RDC, ndeko Mbemba azali libéré te. Azali libéré te. Bazo confondre ba mots. Ndeko Mbemba azali acquitté. Azalaki acquitté na procès moko oyo concernaki ye. Alors na procès wana azalaki acquitté, ba condamné ye te. Alors etikali procès mosusu mpona subordination de témoins. Procès wana ekozala mardi le 12 juillet 2018. Soki a gagné procès wana nde akozala acquitté et libéré. Mais soki a gagné pe procès wana, akoki kozala na amende moko ya kofuta, ekozala neti ba 300 000 euros. Bobotala ye avant na prison au moins plus de 10 ans, 300 000 euros akozwa yango epai wapi? Alors bandeko na ngai, il pourrait encore rester quelques mois na prison. Ba match ezobetama mpe na bato mosusu oyo baza contre ye, parce que bayebi ke Jean-Pierre Mbemba azali candidat aux élections présidentielles et aza favori. Donc ba plus grand favori ya ba élection wana, tokozala bango kaka mibale, ekozala Sindika Dokolo na ndeko na biso Mbemba. Alors bato mosusu bazotambola tambola mpe baza kobanga Mbemba azala acquitté et libéré. Toza mpe na mboka oyo biso tovandi, oyo nakotanga nkombo te, bino boyebi yango, balingaka Mbemba te, balingaka mpe banationaliste te. Bango mpe bakobeta match na bango na ndenge ke Mbemba atikala nanu kuna ti baélection ekoleka, bango babimisa ye. Alors bandeko na ngai, biso bakongole, biso basali na Nzambe, naza kosenga vraiment mabondeli ezala makasi mpo te epermettre biso mardi na procès wana, ndeko na biso Mbemba azala acquitté mpe libéré. Mais nalingi na confirme bino eloko moko ya malamu ekoleka na procès wana. Soki bakondane ye na subordination de témoin, bakokondane ye moins de 10 ans. Mais ye lokola asali déjà plus de 10 ans na kati ya boloko, akozala obligé balibérer ye. Mais eloko nini ekofreiner ye moke? Ekoki kozala montant bakokatela ye, ekozala ba 300 000 euros. Aloba 300 000 euros wana, nandimi te ke ndeko na biso Mbemba akozala na yango, et cela ekoki koempêcher ye avanda nanu na prison ti mokolo akozwa 300 000 euros wana. Donc bapiège eza toujours. Mais côté ya jugement, côté ya procès, bandeko na nga, naza koannoncer bino ke procès wana oyo ya mardi aza na 90% ya victoire, akogagner yango. Mais 20%, disons 85% ya victoire, 15% ya défaite. Au cas où tozwi défaite, au cas où ndeko na biso Vaillant patriote Mbemba azwi défaite, condamnation na ye ekozala ya 5 ans, 7 ans, 8 ans. Mais soki bakondane ye na bapeine wana, lokola asali 10 ans, donc ye moto akobima victorieux, ekozala acquittement et libération. Ndenge na bandeli kaka ke libération wana ekoki kosenga ye asala so quelques mois na prison, soki akozwa nokinoki makoki ya ba 300 1000 euro wana te. Bon, toyebi mpe te, baavocat ba peut-être bakosala mpe fort ke 300 000 euro wana afuta yango après libération soki abimi. Mais wana sikoyo fo kotika bagage, kotika babidimbu, ba biloko oyo ezolakisa ke biloko nini boza na yango oyo ekolakisa ke soki tobimisi ye bokoka kofuta 300 000 euro wana. Alors bandeko na ngai, différence ezali entre acquittement et libération. Ntango bandeko na biso bayoki kaka acquitté, lokola na Kinshasa bapatriote, bacombattant, bamama, bapapa, biso nyonso tozelaka sortie na ye. Yango namoni ke partout bato bagangaki, même nga moko pai nazalaki ntango babinanga ke c'est confirmé, Mbemba azali libéré. En tout cas nabondelaki mpe nasambelaki, nabondelaki mpe nasepelaki makasi. Mais ntango nabandi kolandela biloko yango, naye komona ke non, aza acquitté mais aza libéré te. Mais bandeko na ngai, lokola ekomi aza acquitté mais aza libéré te, suka nango ya mbala oyo akozala libéré. C'est notre candidat favori, nani, ndeko Jean Pierre Mbemba. Nalingi na rappeler bino bandeko ke soki Jean Pierre Mbemba aza kuna, ezali bato ya mitema mabe de connivence na gouvernement na biso basalaki ke batya ye na prison, comme ça e permettre occupant a continuer kotravailler. Yango na bomoni ke ntango mandat ya Kanambe esili, eke akoki kopesa susu candidature mosusu te. D'après bango, bamoni ke Jean Pierre Mbemba mpe akomi fatigué, bayi bon, tobimisa ye. Mais na rassurer bino ke aza fatigué te. Babangaki batika na mokili parce bamonaki ke ye azalaki patriote oyo abandaki kozala na minduki, e soki balashaki ye, alingi azwango lisusu. Alors il fallait kogarder ye kuna injustement na prison ya CPI kuna ti Kanambe akosilisa mosala na ye. Alo bandeko na ngai, nakoki kozala mpenza molai te, naza na mokuse ke ndeko na biso Mbemba azalaki acquitté mais azalaki libéré te. Mais toza na espoir ke akozala libéré compte tenu ya bainformation oyo nauti kopesa bino sikoyo. Prochainement peut-être, soki c'est confirmé ya libération na ye, nakozonga mpo naloba ndenge nini biso tokoki kosoutenir ndeko na biso Mbemba azwa pouvoir, ndenge nini tokosala ndenge na Afrique du Sud esalamaka. Mandela, ntango awuti kosouffrir na prison, ntango ayaki, bapesaki ye bokonzi. Alors biso mpe bapatriote, ntango tomoni ke moninga na biso, ndeko na biso awuti kosouffrir kuna, awuti komona pasi, eza mpona mboka na biso, cadeau oyo biso tokoki kopesa ye eza kaka ke topesa ye kibokonzi, soit asimba transition, soit azwa kibokonzi, bongo tosalela ye baproposition nyonso. Na banzi boyokaka nani, nationaliste oyo Laurent Désiré Kabila alobaka ke bitumba oyo un jour ekozonga epai eutaki. Avec Jean-Pierre Mbemba, moi personnellement naza sûr ke ekozonga epai eutaki wana. Sikoyo tokosala chasse à l'homme, nani aza congolais e nani aza congolais te. Ça suffit, bandeko na ngai, botikaki fanatisme. Bakoki kosakanaka toujours na mboka na biso boye te. So balobi na yo ke moto aza mopaya, yo mpe loba aza mopaya. Yo koloba te ka non, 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 yo oza congolais, loba aza mopaya avec fermeté. Wana nde ndeko tokorécupérer mboka mpe tokobongisa mboka na biso. Tozoloba bien ke ça suffit, ça suffit et ça suffit. Mes chers frères et sœurs, merci beaucoup de m'avoir écouté et merci aussi de votre patience.